Denis Sassou Nguesso qui vient de décoller de la ville de Ouesso et dans quelques secondes le Falcon présidentiel va atterrir et voilà Denis Sassou Nguesso est depuis quelques secondes en terre de Ifondo qui veut dire carrément la banane Peguinyanga. Ya solo jusqu'à Maungu, Ifondo Nikolo Baete Likemba, etalisi wana ete Ifondo ezali wana etuka ya eye ezali bongo na makemba maike. Yango nde soki boza koyoka lokola ngai pe miso na bino moko ezali kotala mpepo eye ekomi ya langi ya pembe awa o libanda lia mpepo Mariangwabi yango nde ekumbi mokonzi ekolo awa pona konyata mabele maituka ya likwala nde toza koloba ete ngumba likwala ezali wana Ifondo eye to bengi talisi ete awa penza makemba talisi ete bilangi ezali kosalema po makembe ezali okolia okolemba yango nde nikoloba Ifondo nde ya komona ka lolenge boni bana ba Ifondo bazali kobuka loketo kozekola dolenge mama Nardia koloba na kota ya Kituba nde tolingi wana topesa liloba na moko mwana mboka balombele Theodore oyo azali mombotama etuka likwala oyo papa tomoni mama moko akine ekran awa nyingisi nzoto wana yali mabina nini pona biso tokobenga kango lipwa yo moko mwana mboka utali mama oyo anyati angwawa limbola biso mabina oyo yebi awa na etuka ya likwala. Merci maman wana mabina yo kana na radio mabina omoni mama zo nyata wana yali mabina witna district ya Dongu eo babengi mingi eseleko mabina wana suku za kubeta mama atako yalaki nandako okobina kaka yango wana elenge otoloba omonde baninga zo ningisa wana batwa uti cette district tomoni wana baninga ya babomita ba o bazako nyata mabina o babengete nsengwe uti na district ya Epena mama. Yesolo mabina mana mauti bongo na Epena jusqu'à maungu etuka likwala ezali na zamba monene yo moko uti na mpepo helicopter omoni ndenge zambe talisami omoni awa balakisi biso lokola miyibi mwa mosika penza mpepo ya tata mokozi na sima ya banzete ezali wana pona kotalisa ete ya solo awa tozali na etuka ezali na zamba pe bazana bokula kaya nzete na lolenge elongo banite. Nous l'avons constaté cette luxuriance de ce département quand on parle de la forêt et c'est une richesse de toute façon de notre pays. Rappelez-vous qu'il y a quelques années déjà, c'était notre première richesse, le bois, et c'est un avantage aussi dans ce département, le bois. Et nous attendons tous que la route soit construite entre le département de la Songa et celui de la Likwala pour que cette autre partie, cette économie forestière puisse être véritablement effective à travers la route, puisque nous savons que le département de la Likwala, qui compte 130 000 habitants, a une grande forêt. Voilà à l'image l'avion présidentiel qui est en train de faire le taxi pour arriver, pour se stabiliser ici à l'aéroport Mariangwabi Claude Nardi. Jusqu'à Maungu, il fallait que nous avions na bayina kena kulanda bitu chi mama tanga ya mvula mekusalama mutini betike kutubaka chi kana benike na mukembo ya nene mvula kena kunoka kivandaka lusaku munu ya nene ina mfumu ya bwala mekuza kukuma na nganda ya betu ya mpepo ya Mariangwabi mutini ben mekuzabisa chi Ifondo ke ya kuzungwa na kati ya ba inti ba mfinda ya mutindu na mutindu maza ini betike bukilaka biodiversité yakele na maza yakele na misitu yakele na olo yakele na diamant na kati ya la Likwala banfinda ya beto isi ya Kongo ben meguza bati muchindu bantu wadiske na kutubati betlenda kulanda dia kaveto kusosa dia kave kufunisa bimvua me beto kaka na pitilo ive kasi betu fana kukota pena ina mekutadila agriculture kana betu metuba agriculture betu metala misitu ina kele na beto kutu na kati ya bantando pe betu lenda kusala babilanga badima ke kubuta toto kele na beto kele toto ina kele na bimvua manyoso ina nzambi pesa ka beto yakezola lakisa ti isi ya beto Kongo kana beto kulandila kaka na pitilo samchi pitilo na baisi ya mindele kuna
bubu yake kuna kantalu mbasi wa mekukulula ntalu ni kuna antukaba ntwadise isi meku yindula mekutuba kana betu katamana na kulanda kaka na pidiro yake kaka mkwani mwa mpasi mekasi kana betu mekutekisa pe ya una talu ya mbote yake vana mbote kana pe ya mekutekama na ntalu ina ke ya kudela kana ve betu ke kuyeka mana beto na liop ya bisala betu ya bilanga kezo la kulakisa ti bamfinda ya betu ikele ina betu nda kusala na kati ya mfinda bima nyoso ikele awa betkele na infondo bende kuzaba chi population ya infondo lenda kuvanda kama 330 ya mafunda ya bantu bene simba kakati yakele na bakalatie na mchindo bankundi mekuzabisa yakele kalatie mungungi yakele kalatie tolingana kalatie Angola, Boyona, Ngangania, Tosangana, Sika, Yachelika ke kuzingilaka bayina ke na kutuadisa isi mchindu Bowana, kele na vismer ke kuzingaka kuna Ngangania ikele na katikati ya babantu to bakalatie yina kele mchindu Kombola, kele kalatie amona na kutalaka ti mbanza likwala kele na kujwa bunene bantu ke na kutunga Giscard Mawungu yazo la kufana kana ti betu bantu kuja tantambi kwa si pata vanda kapeto la kusumba kitanda ya betu ya toto samuchi likwa lake na kuvanda nene bake na kudunga penzila yena ke kusala nkindu sulupe mambo nyoska kukwenda uchini ke kutubaka mama pegi alima pegi betu sosa ntoto kwa kumbala musi mama na ardi kutika la simate so tika l'Italie ngasi na jua nganda balupango pegi nge bumbaka munu sekele ngena munu ikeleve matondo mingi tata Denisa sunge some kukuma imeni mpepo yina mekunata yandi mekukuma na kati ya Clonardi à l'écran même, c'est la danse Ngombe, c'est la danse Ngombe, nous avons vu, c'est parmi les caractéristiques culturelles Aloïse Mbete. Merci, cette danse dont vous faites montre, c'est la danse Ngombe, c'est effectivement une danse de l'ethnie Mbonjo, ceux qui occupent l'espace du district d'Infondo. Cette danse, à l'époque, c'est une danse qui était exhibée par nos aïeux lorsqu'ils s'apprêtaient à aller en guerre. Vous savez, à l'époque, il y avait des guerres tribales et voilà comment ils exhibent, c'est exactement ça. C'est pareillement avec le Sengwe chez les Bomitaba. Vous savez, chez les Bomitaba aussi, il y avait une exhibition comme ça et leur danse. Mais enfin, il y avait une partie où on faisait danser plutôt les femmes lorsqu'on était en temps de paix. Mais lorsqu'il s'agissait des temps d'affrontement, des temps de guerre, voilà, c'est de cette manière qu'ils exhibaient cela. Vous avez parlé des Bomitaba, nous irons là-bas pour peut-être manger Pekinyanga, le Moussaka na Pio, ou bien aller chez les Enyele, pour que nous puissions... ce sont les spécificités culinaires ici au niveau du département de la Songa, ou bien nous pourrons aller à Enyele pour manger le idoke, la banane pilée. C'est parmi les caractéristiques culturelles ici dans le département de la Likwala Pekinyanga. Ya solo Giscard Mawungu ndingo yebisi ete soko ye pa ya baninga yekola tala mingi lokwa tozana ekolo na biso moko Kongo liya nyonso oyo ezali malamu lokola iboke oyo ezali bongo makemba batuti kobosana te mosete e ezali bongo mungwa ya basenzi basangisi yango bongo na mafuta mbila nyonso wana ezali pona kolandela bokoko bwa bikolo bebiso tokoki wana kobwa kisata mokete bilei bia biso meyi ngada sona 6 na kokende bongo komeka yango nde ya kolobaka ete tozongeli bongo engumba infondo etuka ya likwala ezali bongo na bakalate mwambe eye totangi bongo totangi wana kalate mungungi kalate tolingana etalismana ete bayimboka eye balingi wana bolingo pe kalate to bengi bakandi kobosana te kalate ongola kalate bona epai wapi lobi tokokende nzambi misala mikolizali wana milongi sami na bona nde tokoyeba koke kuna pe nganganya eye ezwami bongo nganganya rivière eye epai wapi ebale ya ubongi ezwami na kalate yango soki pe tolingi tosokola moke tokomeka yango pe ezali malonga mingi na komona ka ete kalate susu ezali penza na litomba makasi tosangana wana ngara okikoloba ete balubika kana bana etuka likwala te tosangana wana tokozwa yango pona ekolo mobimba tosangana po tozali bana ya mboka moko ya tata moko ezali wana penza motu ya mingi na kokende kofanda okalate ena kalate misusu bongo tokoloba wana elingo ba kombola ezali pe wana kalate kasi ezali malamu
ngai soki nazwi yango na lingala lolenge na kolobaka na koloba ete kombole ni koloba tika peto kasi bayidi kwala bango mei bakoki kosembola biso papa balosa to be dabe kona balosa yo nde papa Théodore na mesana na bawana bango tu babambete babalosa ba Théodore dio yesko yo Théodore balombele papa yebisa biso to kombola wana kala te wana ezana mwa disese biaka komboka to kombola quartier Kombola. Juste pour dire que le président de la République vient de descendre de son falcon présidentiel et il a été accueilli bien évidemment par les autorités locales et aussi nous avons vu les gens en tenue traditionnelle. Là, il est en train de saluer le préfet du département de la Likwala, Jean-Jacques Mwanda, et juste à côté, à droite, c'est le maire le député maire Moka, et il y avait le commandant des ordres Clotaire Matouba. Ya solo papa ko banani mwa moke na kolimbola biso lisasa ile kalatie wa quartier Kombola mama quartier wana yali quartier munene na tanga bakula na batanga bakolon quartier wana yalaki quartier bakolamba bako sala mafuta ya mbila oyo bako somba quartier wana yako vanda baninga o babandi ba centrafricain bamona bako vanda la quartier ya Kombola. Il y a les quartiers monene penza, il y a les kosala bilanga, quartier wana, il y a le quartier monene ya. Ya solo tata mokunzi akomi esili akitina mpepo liboso lia batotele bato ya bwanya ya ituka likwala nde bango pe bazali kosala bokoko elembo ya bokoko botalisi na kumo ekolo ete mwana ya mabele anyati mabele maye yango nde ekela eba fanse likolo ya mposo ya nyama ezali kotalisa wana bokonzi po kopesa ye esika na ye ya kibokonzi na banzi ete ezali malamu mingi jusqu'à Maoum. Nous avons suivi aussi lors du lancement des travaux de la route du tronçon de route Pokola à Wesso une cérémonie qui était quasiment dans une cérémonie rituelle, et un peu ce qui se passe ici aussi au niveau de l'aéroport Marengwabi Clonardi. Yachelika Giscard Maungu fumu ya bwali mekukuma imeni bakalaka ya nduenga bayina kele na mayela ke kulunda kakikoko na kati ya Likwala mbote bamekupesa bamekusala bukoko makasa yachelika kintumu to kimfumu bamekupesa diaka ya kulutila na maboko nyoso zoli yavana na maboko ya bakenti to na maboko ya babakala yani mekulumuka china makulu tata vandiki ya nazulu ya mukanda ya kibulu ingo yake kibulu ni kibulu ve yake le ingo tata Denisa Songeso meku yangalala pe ni kuna na maseku kwenda jusqu'à Maungu na kwenda kupema na kati ya disuku to sali ya yandi ya buzitu ina yani ke kuvunda fieti tekila ti yani kupesa mbote na bayina nyoso kele na mpwile ya kutala yani na nganda kwa bayina mekufulukaka na avenue Marie Ngwabi. Voilà, c'était l'hymne national. Tout ceci fait partie du corpus de la cérémonie. Et là, c'est le colonel Marius Itoua Andele qui se rapproche de lui, le commandant des troupes. Chef de l'État, chef suprême des armées, à l'occasion de votre visite de travail dans le département de la Likwala, et tout honneur et celle de la garnison du Fondo Rouge, je vous invite très respectueusement à la façon de commandant l'ensemble de tout. Commandant les Marius Itoua Andele, commandant l'institution du département de la forêt de la zone militaire de défense de l'Occident.
Voilà, le président de la République vient de passer les troupes ici en revue et là il est avec le Premier ministre et quelques membres du gouvernement ont fait le déplacement, le ministre d'État directeur de cabinet, le ministre d'État Jean-Jacques Bouillard, le ministre Oulou, Mbaka, Rousseau à l'instant et le chef de l'État est en train de saluer les corps constitués nationaux, Claude Narou. Yachelika baumuske na kulanda na bizizi mtindo fumu ya bwala yani kena kupesa mbote yani meluta na masodadi sa mtiani mosi pekele di sodadi tete awa yani meluta na kupesa bambote na bamfumo to binama yalu yalu ba ministre nyosi na mekuza kuna yani memanisa meluta ya mekuma imeni na bantumwa ya lali kwa laba ina nyoso mekuza sa mtiake le nsai kana meku yamba nzenze mtindo ya buzitu yake kupesa kansai mingi mbote kena kupesa ma imeni diboko ke kulemba ve yani kena kutatama na kupesa mbote yani mitela mafioti samu na kuzonza fioti na kundi ya kaka yani kena kutatama na kuluta yani kena kupesa mipika na kaka tibetu bokila yani tata kuza pesa betu pemboti ina kena kusala kintwali na yani kasi yani mosime kuzaba ti beti kele na manima yani samu na kusala kintwali pela yani na nzida beti ya kufulusa kuzonza kupesa bansamu na mchini na mekufana kana na nyoshi kena kuluta na kati isi ya betu kongo jusqu'à maintenant. Le président de la République vient de finir cette étape d'accueil et de salutation des corps constitués nationaux. Il se dirige à l'instant vers le salon d'honneur, là où il va se reposer avant de reprendre la route sur l'avenue Marengwabi où la population de l'Alikwala, la population d'Ifondo s'est massée pour accueillir le chef de l'État et ça sera au travers d'un bain de foule Peguinyanga. Solo Denisa Sungeso akomi apesimbote na bakalaka bonso ba ibabele meki awa po ya boyambiye pe akoyeba na kokota o esuku kanza yaye e batonga kabongo awa pona boyambi bapa ya balukumu nde akopema moke yambo ete abima bongo o banda o balabala epai wapi bana mboka bazwami pona kopesa bango pe mbote nde ya bokundoli kotundola ete etuka likwala eye tozali bongo mokolo mwa lelo yango nde etangi ba distiller kisambu na kata ba distiller ke ena totangi bwanyela totangi dongu totangi liranga epena enyele betu totangi pe infondo eye ezali wana engumba mokonzi na po yango ba toma baba na ba ekolo banso ba etuka eye babele makibongo awa to bazali awa na wetali boyambi tata mokonzi kobosa na te bana bamboka ba epe batondi meke po ya boyambi ya bango mokonzi nde akoyebisaka ete litomba lizali penza monene esengo ezali penza makasi ndenge bato bakosepelaka bonana ekoyaka sembala moko na mobu ezalaka ete tokoti mobu ya sika ndenge pe bozali koyamba mokonzi na bino ezalaka esengo atako mikolo nyonso nsima ya poso akomeli bino ezalaka esengo mingi bomonaka ye alekana parce que bomesana komoneka kana babilili kasi ntango boza koyamba ye bino moko boza komonela miso ekopesaka esengo makasi koleka yango pe bango pe bakokisi ekela bakokisi bongo posa ya bango na koya koyamba mokonzi wa bango Giscard Maungu na kolobaka ete etuka bongo ya likwala ezana bokeseni mingi na we etali bongo bilei mambi mayike nde tongi toyeba ete bilei nini penza bana ba etuka ya likwala bakomeseneke na ngoto ba mesene kolia tangela biso po biso tosili koyeba wana mosaka ya piyo wana nde biso toyebi tokomeka yango kasi bilei misusu nini penza eyebana ya ezala ya dongu ezala soki ya epena soko leki soki ba mekisi yango te wana doko koma kia wate mama etuka likwala yali etuka elingami musaka na koko wana yali balubakati ya vitamine te mais so comme même na epena bakulambela liboso musaka ya pio natuka wana so kena district ya dongo mama makemba mokwa ezangate soko kena na district ya betu mama mondembe wana lingolo bate balambeli yango na mokwa wana mama wana baninga enyele na baninga district ya enyele na ba district ya betu balingi mingi mondembe soko sundira district ya liranga mama makimba na mbisi na mafuta o mélanger ngo tu esika moko mama soki ba tutele yango wana ezo pesa
département ya Likwala soko ali yango ala makasi oyebi te département Likwala bato mo ba makasi penza pona bazo balinga kolia bilia makasi wana batuka ba makemba wana bilia na bango surtout Mosaka pio to lobana Mosete na district ya Dongu Enyele wana regional so ko komi na district ya Epena Mosaka pio Koko Mosaka tuka soko le yango te ebite ba mama soko alambi bouillon alobiti leba la kinza il faut la Mosaka na pondua la piwana alobiti leba aliaki kasi papa toyokaka nzoi no mafuta nzoi ya ifondo pongo mafuta nzoi ya uta kaka awa bino bosala kango mingi mama mafuta nzoi wana yana ba district nyoso so komi na district ya Bwanila ukuta mafuta ya nzoi ukomi na district ya Nyele ukuta mafuta ya nzoi na district ya Ipena yango ya la kapio kodek yango ya ngolungu bate esala mbaka mibunyo sote esala mbaka ba saison ana ba saison awa awo yesa yote awa tukomi na periode yango soko lingi ba pa yo bayi balingi kosomba mafuta nzoi ya bebo asi komi na periode yango awa mwa likamu semoke toto mwana district ya Ipena to mwana kapela na sanza ya Mete awa to kamwete na sanza ya me bamboke zinda liboso zinda kana octobre donc ali likamu seo mondela zo lobana biso te changement climatique yango wana district ya Infondo département to kamwe awa na lobana yo bamboka kuna na se ya mai mais d'habitude to zinda kana na sanza octobre donc mbongo na tango elingolo bate mama bamendele baba zo bate ko lobana biso to batilango donc ndengo tukoloba to bunda esongo na mbongo to buna esika nango donc tika na ko kata bazamba to tika kata banzita minene wana bazo kusaka pona mafuta nzoi ebite banzete wana eko patila mai makasi to kati yango ekomi kaka bisobe ekomi ko zindalikwa yango wana tozako mokonzi na biso ekolo azo kendeke na mikili pona koloba makambwana to batila bazamba to tsubule kana bilili okay na singa na population alikwala ba batila bomwena bango parce que makambo to mwa likwala lelo te na meto zinda e kama si biso lingol bate mondele to atikala ka mondele likambo te papa tokosala monso elongo na biso bonso kaka bana likwala te bana bituka nyonso ya ekolo ya biso Congo to telemi lokola tata mokonzi Denis Sassou Nguesso a telemi okombo ya Afrika nyonso ete sengli to bunda esongo na mbongo na ya tango na mangenda mamwese mai mazali na kobebisa mo pepe kimia na biso po lobi to lingi makama eyela biso te. Merci bien Peguinyanga. Je ne me pardonnerai pas, peut-être aussi les téléspectateurs. Mon très cher Aloïs, si on ne nous expliquait pas quel est le sens, quelle est la symbolique que vous y mettez dans la cérémonie de tout à l'heure, la cérémonie rituelle, quand le président est arrivé. Merci pour la parole. Ce rituel traditionnel marque la consécration et aussi la bénédiction. Vous savez, consécration pourquoi? Vous avez vu que le notable a broyé un certain nombre de feuilles vertes et finalement cela marque les pouvoirs ancestraux. Et lorsque cela se passe ainsi, on est en train de consacrer le chef de l'État et à lui apporter l'assistance des esprits de nos aïeux, simplement parce qu'il est un bâtisseur. Puisqu'il est bâtisseur, il est question qu'il soit consacré à cette œuvre-là et qu'il soit protégé par les esprits des ancêtres. Voilà l'objectif de ce rituel que vous venez d'observer. À l'instant, le président de la République est sorti de son salon d'honneur. Il est en train de monter dans ce... Denis Sassou Nguesso, de toute façon, vous l'avez vu à l'image, est en train de saluer la population qui s'est massée ici tout autour de l'aéroport Maringouabi et le long de l'avenue Maringouabi pour le bain de foule que nous avons annoncé tout à l'heure, Claude Nardi. Muchindi na manima yani mekupema mwa minute kakafioti na kati ya lisuko yande buziti ni mbake kujidiklaka yani na kati ya banganda nyose bampepo isi ya Petit Congo yani mekubasika bantu kena kuyangala la benike na kutala awani parti congolais du travail badala po ya PCT ina kede na kutalana na mantua avec mekuzaba ti club 2002 pur lenda kukondwa be ba palatini ya muchina muchindu ba RC ba RDPS ba unyoso kele kuna meke atako ina likwala ya kutatuka na kilomètres mingi na mbanza kifumu Brazzaville to bambanja kaka kasi ba palatini nyoso kele ya kupaka makwa kuna kati ya
ya likwala ni kuna tata na kati ya ntsai tala musapi kaka ya nene ina ya ngudi ina kena kundakisati matondo na ina benme kubwana munu matondo na ina benme kupesa munu ngwizulo ya mbote mukena beno awa bilumu zole betike kulala sika mosi samu na kusosa kisalu to na kusala kisalu ina ke kupesa nkindu sulu na kati ya kizunga ya likwala Giscard Maungu. Merci bien Claude Nardi. Nous allons faire vivre à nos téléspectateurs l'ambiance de ce bain de foule pour qu'ils puissent vivre avec nous l'ambiance qui règne ici à l'aéroport Marine Ngouabi.
Peggy Nyanga, nous sommes toujours là. Nous avons laissé ces moments pour que nos téléspectateurs puissent aussi vivre l'ambiance qui règne ici à l'aéroport Marien Ngouabi d'Ifondo. Le président de la République est en train de prendre son bain de food, Claude Nardi. Iki ya kuzonda diaka tata Giscard Maungu ba musime kutala mutinu betike na kutala beto tatu nge munu Peggy Nyanga bankundi pe na kati ya bayinzo kutna bayina kele na bayinsi anzenze ke na kutala ti Denis Sassou Nguesso imeni an meluta samu na kupesa mbote na bizingi ala likwala mulela tuba likwala samu na kati ya ba district ya Nyos Sambwadi na kele awa ba unyoso ke kufuluka kuna yake la kulakisa ti bame kuyamba enzimbu ngeme kulanda ya Peggy Nyanga ba mezonda mutindu yai beti mekuzola ti muinda kulezima akena satu ya muinda enina yao beti kezola tu bati ni mbasi muinda ngoke kupenda kulutila kwa kuna kati ya mbanja alikuwa na samuti tata mekuiza na kuiza kusala kisalina na kupesa bawo muinda mundele ina bake na kufingira katuka bamvula na bamvula yake kupesa bawo nzida kusala mwa bisalo ya fieti ya vanda bantwenya ya vanda bamama ya vanda batata baina nyoske kusala kisalo ina muinda mundele ina nzida ina bake kutope nkindu sulu. Merci bien Claude Nardi. Nous sommes toujours en train d'assister à la procession ici à l'aéroport Marien Ngouabi. Tout à l'heure, nous avons suivi Claude Nardi l'a dit, la population était en train de réclamer la lumière. Il faut dire que la ville d'Ifondo est éclairée, même si à une certaine heure, on est en train de couper peut-être à travers l'inauguration de la centrale demain lundi. Il y aura encore la capacité de production va être renforcée ici dans la ville d'Ifondo Peggy Nyanga. Tobanzi ete lotiliki lozali na Ifondo kasi awa bako fongola lisusu nzela ya kobaye kotalisa lisusu kopesa lisusu bokasi koleka na etuka ya likwala po bana ba Ifondo bazala wana na lotiliki eye ekozwa ba kilometre ebele etalisi wana ete mboka ebele oye bana kozwa lotibongo na nzela ya bana ba etuka bongo ya likwala pe bamboka ebele ekoyeba na kozwa lotiliki po ete basalela yango na lolenge elongo bani po na nzela na yango bakozwa misala ndenge na ndenge nakolobelaka kuzongela kabongo libanda lia pepo Marien Ngouabi na Ifondo nde akoyebisaka ete monoko na ngai ekokitango mosusu koloba oyo ezali ya malonga te kasi miso na bino moko na nzela ya bilili ezala ya drone ezala ndenge na ndenge ba kamera epesi bino moko bokoki wana koloba na lolenge kani bayi etuka likwala bayambi mokonzi ya bango moto na moto ye moko apesa oyo ye azali komona po tobuka lokuta te tolekisa pe Mungu te kasi na banzete ndenge bakolobaka ete ya solo boyambemi bosalemi bana ba etuka likwala na ba district na ye nyonso sambo babelemi bana ba Ifondo na bakalate nyonso mwambe babelemi po ya boyambi mokonzi wa bango soki yo ko tanga bango yo tanga bango po bato ba ye bele ngana kokinanga kotanga te yo moko tanga mutu moko na moko okomona ete ya solo tata mokonzi ayambemi na bana bamboka ya ye po mboka nyonso ya Congo ezali mboka ya mokonzi ya biso. Merci bien Peggy Nyanga. Le président public est en train, voilà, nous sommes en train de suivre le premier secrétaire de l'Assemblée nationale, un peu tout heureux, parce que nous sommes ici dans le département de la Likwala, Fernand Savaï qui était en train de danser et jubiler pour dire que nous avons réussi notre mission. Denis Sassou Nguesso est arrivé, tout se passe très bien et nous sommes en train de voir la foule en train de suivre à petits pas le président de la République dans sa procession. Denis Sassou Nguesso qui est en train de regagner sa résidence pour demain lundi, où le président de la République va inaugurer la centrale hybride qui est, je le disais tout à l'heure, non loin d'ici, à quelques mètres de l'aéroport Marien Ngouabi d'Ifondo, Claude Nardi. Mutindo betkena kwenda malembe samuna kusukisa kasi drone bisalulu ina betkele na ya DRTV International kile na kutatamana na kulakisa beno sika ina tata mekuma mwantama
yangi na kwenda malembe na kacha kivuvu nyo samu na kwenda kupemisa nitu ya yansa mtikisalu ya kake na kuvingila yani basi mebeni moske na kulanda pegini yanga mezonza kana mutuba tiyani mebuela mungwa kana mutuba fieti tiyani mekuzonza veina yani kena kutala beni moske na kulanda beni moske na kuvivu mchini beti na kuzonza kayao nyosi ni kena kuluta kwa kuseki komsi beni ke kintuadi na beto sika mosi ni betu keli donc ikeve na diambi ne betu lenda kuvuna ida beni kena kulanda ve ya ibantu kana batu bange chitanga bao ngeke lenda kutanga bao yake mafunda na mafunda ya bantu mekuza kulagisa luzolo na kuyamba tata Denis Sassou Nguesso yake zola tubati diambo ya nene ina mekutalana mazoni anivandaka na kuna na weso ya vandaka pe muchindu yai au ampea nimekuiza kaka muchindu mosi yake zola lakisa ti fumu ya isi Denis Sassou Nguesso yakele fumu ya isi nyonso yani ke mukongole ya tete muchindu betike kuzonzaka yake zola lakisa ti luzolo ikele yani ke na kulakisa ti kintuadi yani mosive beto kuvuka na kintuadi beto vukisa maboko beto vukisa mayela samu na kupesa to kukotisa nkindu sulu na kate isi ya beto Kongo beto mekubikana mama ni mafietu metata mekupamuka tata mekuvumbuka mezonza malembe atako ina mikwamusu malema ya mbongo vani mekukotaka imeni kwako bimbefu ya muchindu kimbefu betu vandi kubokila coronavirus inyani mekuiza kubuisa diaka isi ya Kongo bamvula zole pata mekuvanda mpasi na lusadus pe ya ba partenaire binkuku ina ba bimvuka ina ke salaka kintuadi na betu kena kupesa maboko nina yao tata Denis Sassou Nguesso ka kufungula kwa maboko na kuyamba banzenza ni banzenza yana muchindu mazono kuna betu mekulanda ba discours bede ya seme kuzabisa yao ti ya chelika yani mekupesa mbongo samu na bisalu ya muchindu na kati ya region ya betu ya Afrique centrale mambo mingi kusalama na kati ya lusalusu ya ba partenaire na kati ya lusalusu ya bankundi inge na kusala kintuadi na beto mbongo keleve ya fiot kasi biazi ke na kupesa ma nous parlons en termes muchindu bete zonzaka 2 milliards jusqu'à maungu ya kele diambo mosi ya mbote samu na kupesa nkindu sulu betu na kubasisa tete mbongo samu tibetu kuyangalala na manima ya kubasisa mbongo na bisalu nyosi nike kusalama pesa nkindu sulu bubote ya bizingi ya isi ya Kongo bubote ya bayina nyose ke kuzinga atako ngevanda nzenza ngeke kubakila ndando samu na nyosi na Denis Sassou Nguesso ke na kusalaka na kati ya isi ya betu Kongo masika kupesa manayanzi. Claude Nardi, là, le président de la République est non loin, hein, je pense Aloïse peut-être pourra me témoigner qui est souvent ici, est non loin de sa résidence dans quelques instants. Il va prendre, je pense, à gauche pour aller à sa résidence là. Effectivement, vous voyez, il s'agit là du boulevard du 5 février 1979. Ce boulevard qui a été construit en 2005 lors de la municipalisation accélérée du département de la Likwala. Et là, vous voyez, il est en train de se rapprocher de cette résidence. Mais ce bain de foule signifie que la population de la Likwala est derrière le chef de l'État, son Excellence Denis Sassou Nguesso. Mais en guise de rappel, vous devez savoir que le département de la Likwala est l'un des départements les plus éloignés de la capitale parce qu'il est situé dans la partie septentrionale partageant la même frontière avec la République centrafricaine. Et ce département a une particularité, notamment la particularité est sur le grand nombre de réfugiés. Hein. Vous avez dans le département de la Likwala, il y a des réfugiés centrafricains, des réfugiés de la République démocratique du Congo. Et ce grand nombre de réfugiés fait que le HCR et ses différents partenaires agissent dans ce département. Et du côté du sud-ouest vers le district de Bouanela, à Bouanela là-bas, c'est là-bas où se trouve Bouanela et Pena, c'est là-bas où se trouve le lac Télé. Et ce lac Télé, c'est un site très touristique, mais il faut signaler que dans le district de Bouanela se trouve aussi un autre, partageant toujours le district de Bouanela et Pena, un autre lac qu'on appelle le lac Mboku, qui est situé à 18 km à l'est du grand village Djeke. Vous voyez, donc ces sites touristiques doivent mériter une attention particulière des responsables pour que le pays aille de l'avant dans le domaine du tourisme. Ya solo matondi na yo ndeko Aloïse nde akoyebisaka ete tata mokonzi Denis Sassou Nguesso akomi penza pene na ndako ya ye tokumbi ye toloba kino ndako ya ye pe etalisiwa na ete manaka mabiso makosuka nde awa balandi active international matondi na boso bato baye bobelemi bolandi biso tokomi bongo ngai na bino elaka pona mokolo malobi na wetali bolandeli misala na wetali bongo bolendisi mambi malutiliki oituka ya Likwala.
ya chelika pegini wanga na lumbu ya bubu betu banza ti betu ke kusuka ntama mingi ve kisalo ke kusuka kake ya lumbu ya bubu betu be kupesa maboko na deni sasunge soti benke na kulanda nzila yanike na kulanda bamme kuzonda nzila ya nene ina ke kunata yandi na injwa yandi betke na kutatama na kulakisa na benu yandi matondo mingi bete na kuvutula kaka na benu nyosi na ke kusalaka munkundi na kuzolaka kulanda GRTV International mpamba ve samuti kisale betke kulakisa ka benu oui mwa bankokoso ikele mi kwa mslenda kukondo ve na kati ya kisale mekasi betke na kukipesa mvimba samu na kupesa benu kisalu ina lenda kuyangidikisa benu na kati ya bayinjwa benu na kati ya bamakandi ya benu nyoso ya isamuti mtoa dosulukele ya mbote na luwe kwa Giscard Maungu ina kena kutuadi sabeto bimwangi sinsango. Merci bien Claude Nardi. Nous voulons remercier les amis qui nous ont suivis. Nous avons eu l'apport de notre très cher Aloïse Mbete, attaché de presse du président du conseil départemental de la Likwala. Nous avons aussi bénéficié de l'apport d'un natif de la Likwala, M. Théodore Ballo Mbele. Nous voulons aussi remercier M. Edgar Serge Malanda, le président de l'association Nouvelle Likwala Émergent, qui nous a aidés dans la logistique. Nous n'oublions pas Roland Nyakekele qui est à la régie au niveau de Brazzaville. Le tout ici sous la coordination de Beldi Touma. Nous vous donnons rendez-vous demain pour l'inauguration de la centrale hybride. Pour l'instant, nous vous disons au revoir.